Botana Nzambe, vraiment, Sengo ezali mingi, vraiment, surtout dans un mois de la femme, tika ete Nzambe, apambola bino ete kimia na mokondi na biso Yesu Masia, ezala na bino nyonso besika bozali, na tomboli kombo na Yahweh, mozali sinalola pe mokili, Nzambe na ngoya nyonso, oyo asali biso ngolu ya kozala esika oyo lelo, na tomboli pe mwana na ye Yesu Masia, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, oyo azo régner na bavi na biso, sans oublier le Saint-Esprit de Dieu, oyo ayele loko memela biso pensée na Nzambe, yango na tomboli au Saint-Esprit de Dieu, na honorer yo parce que sans toi, nous ne pouvons rien faire. Ce qui osalité Saint-Esprit de Dieu, molimo na Nzambe, Nzambe molimo mo centre, tokokoka elo côté, yango na tikeli au moment du début jusqu'à la fin, et j'amène tout esprit captif à l'obéissance de la parole de Dieu au nom puissant de Jésus. Règne Seigneur Jésus depuis jusqu'à la fin de notre programme. Bien-aimé, na ekopé sa bonne fête na ba mama nyonso esika nyonso yo zali na monde entier tika ete Nzambe apambola biso nyonso en particulier bande ko na biso communauté congolaise Nzambe azala bino lelo na eli bino thème kitoko au Saint-Esprit sili kopé sa biso la bonne conduite ezali vraiment thème oyo ezamingi concerné concerné mingi ba mama esengeli ozala na bonne conduite na boeto tirer yango na livre ya Ruth to bani bongo na chapitre 1 Tina chapitre 4. Bien-aimé, toza pena na tamukie bolimbisi na koki kotanga Bible te mais na kopesa kaka un petit résumé pour na histoire wana poto koka kozwa nini Saint-Esprit alingi to eba na kati na mokanda wana vraiment ici kozali zwa Bible na yo otika la kotanga na Ruth bana na chapitre 1 ti na chapitre 4 oko comprendre pe batu mingi babi histoire ya Ruth na Naomi boy en résumé na koloba boy na ndenge Saint-Esprit tindinga avec toute humilité pour na pesa yo résumé ezali bongo na tango na kala na mboka ya Israël tango wana na eloko wana ezalaka mingi ba juge bato bazalaki kokamba mboka wana to pe to bengi bango bazuzi e bongo basalaki ba makamoko ezaki penza malamu te et puis nzala ekotaka mingi na mboka na Israël o ba bengi na français la famine nzala penza ya makasi bien-aimé oyo ka moyen za lisusu te alors na kati na mboka wana ezalaki na libota moko bazalaki 4 personnes papa kombo na ezalaki Elimelek mama kombo na ezalaki Naomi pe bazalaki na bana bango mibale Malion na Kelion baeki kozwa mokano ete ba se déplacer ba bimamboka ba kena mboka mususu ya pene pona koluka de quoi vivre biloko ya kolia pe baeki kokamata na bakendaki bongo na mboka ya Moab et comment ki bango na mboka na Moab bien-aimé o ezali histoire vraie lelo tozu yango na Bible cette histoire révélé biso po oyeba nini ko sala pe ekopambola yo zala vraiment sage zala connecté tika Saint-Esprit a éclairé pensée na yo ko koma ki na mboka wana ezandeka biso pe to bimaka mboka pasi na Congo to pasi bisika boye de baninga nyonso babimaka akei na mboka mobo na libota na ye po aluka nini ndenge ya ko vivre et comment ki bango pe lokola na mboka Moab lokola bango batuna ki volonté na Nzambe te bango bazalaki bana ya Nzambe na Israël bakenaki na ndenge ya volonté na bango moko bien-aimé conséquence ya koyoka Nzambe te ya kotuna Nzambe te avozwa décision bavandi sima mikolo mukie papa Elimelek akufi le chef de la famille papa akufi atiki veuve Naomi na bana mibale bavandi na Naomi na bana na ye bana Naomi afandi na bana na ye mibale papa akufi pe na sima na yango bana ona mibale bakendaki kobala basi Malion abalaki Ruth Malion azalaki mo liboso abalaki mwasi na kombo ya Ruth baza ba Moabite pe Kelion abalaki Oprah Oprah na Ruth bazalaki basi ya bapaya o bango bakutaki na mboka wana bamemeli Naomi babokilo Naomi asepe ya lobia na zimwa kimia famille mati bavandi mbula zomi tope 10 ans na kati na relation wana Kelion na Malion bakufi pe lisusu oyo ezali catastrophe bien-aimé pasi po na mama Naomi bien-aimé nani yango aza Naomi lelo na ekoloba na mama moko peu importe oyo yo bungisaki peu importe oyo yo connaître na mboka mopaya peu importe mobali mwana famille oyo yo bungisi ba bien na yo na ekobiso lelo Nzambe wana za juste amemeli yo message ya consolation alléluia aza na posa a restaurer motema na yo bango pe bazwa ki pasi kaka lokola yo mais nini yango elekaki na sima ya mwangonga tango Naomi a perdre mobali na bana atikali maboko pamba
aye koyoka sango ete na mboka na esika ya longwaki na mobali na bana ete nzambe apamboli mboka wana na Israele biloko kolia emonani. Tango atali alobi no lokola biloko kolia emonani mboka pambolami esengeli nazonga na mboka na ngai. Alléluia. Amen. Gloire à Jésus. Naomi wana a eu décision à kozonga na mboka mais azalaki ye mon côté parce que on se marie pour le meilleur et pour le pire. Babokilo bavanda ki toujours pembeni na ye bazotala mama mukolo boye tokotika endenge nini bana na ye bazwaki basi ya boboto penza. Et kozala malamu mingi bien aimé soki yo po bala ozala ka malamu na babokilo na baseme qui c'est très important. Alléluia. Bazotala mama babi tokotika endenge nini tozala ka na ye babandi kolanda ye po bakende. Naomi atali bango maman et maman moboti atali bano baza ba jeune ba okiki susu ko se remarier ba kokili susu ko bala. Alléluia. Pour ça na ba veuve mususu soki akomi maman mobimba azar susu na posa obala tie mais bango bazala ki ba jeune. Naomi a ebisi bango lobi bana na ngai botika kolanda ngai bozonga na mambo na bandako ya baboti na bino bozala ki basi malamu mesengeli bobala lisusu ponga na sina komi mpaka nazonga na ngai. Oprah atali alobi ate mama za na raison eloko pesa ngisa ki biso zala ki mwana se akufi tikanga na zonga nanga na ke no refaire vie na ngai. Bien aimé omoni Oprah azo représenter batu oyo soki nzamba kaboli bino tika ya kende potang mususu soki yo kangami kaka na mutu wana akomemelo problème. Alléluia. Yango ata na église mutu mususu akei tika ya kende ki camaraderie mutu mususu akei na ye tika ya kende fiancé moko boya kei tika ya kende suso ina bobala ni te poso bobala ni eza malamu te c'est pour le meilleur et le pire mais soki na na relation kaka ya boyo moni makambo ya malamu te simbi te tika ya kende bien aimé banga engagement sacré. Alléluia. Wana ezaka révélation nza batininga na pesa ne sika oyo. Alors Oprah akei gloire à Jésus Ruth tango atali alongola ki sentiment ya mobali mais akomaki ko salela caractère na ye. Amen. Conduite et sikonde pese bandi ko jouer rôle. Ruth atali mama mokolo atali na ndenge ya bonne conduite ya yebi ke kosunga moto oyo azali na pasi oyo azali délaissé alobi te mama nga na okende te nga na osala nayo. Mama on alobi te mwana nga izonga alobi te asali pacte alobi nga na okena yo esika yo okene nga pe na okene esika bakokunda yo nga vela kokundama wana ezali bongo na Ruth 1 chapitre 16 Ruth chapitre 1 verset 16 alobi esika bakokunda yo nga pe na kokundama po ete nzambe na yo ngai pe akomi nzambe na nga po ete bango na coutume na bango ba Moabite bazalaki na banzambe mususu ya bikeko andimi nzambe na Israël. Alléluia. Omoni esika mwana mwasi akotaki na pacte na nzambe ayebaki makambo alobi mais asosolaki yango te pe akotaki na motema na ye peu importe la situation peu importe amonaki eloko te mais andimaki nzambe na Israël. Alléluia. Nzambe na Israël c'est le Dieu créateur, le vrai Dieu, c'est lui qui a créé les cieux et la terre. Bien aimé, les loyaux ont engagement, aux pacte na nzambe, on dit mais nzambe na Israël. Ye wana ponaka ka Israël mais ça nzambe ya humanité mobimba, c'est lui qui t'a créé. Conduite na wesa la kandenge nini devant ce Dieu toko koma ne sikawana. Alors tangu ya ndimi akangami na mama bokilo na ye alandi eti na mboka na Israël bakoma kikuna parce que non peut ça juste résumer. Tango bakoma kikuna mwana mwasi wana zalaki mwasi malamu une bonne conduite a aidé maman wana na nyonso une femme travailleuse ce qui otangi bibelobi na bisa zeko la mukana tongo ake kolokota banzube na bilanga ya bato ya baboaz alobi na kende kosala mama mboko na yebi yango te mais na kende kosala mama pe atikaki ya kende koluka. Tango akei ko luka bien aimé selon le plan de Dieu nzamba diriger qui est à pambola qui est na mobali kombo Boaz. Ya pamboli na Boaz ezala ki plan ya nzambe peu importe histoire tango yoko tanga menga na ebisio que Dieu était derrière l'affaire. Alléluia. Wana ezali récompense ya bato amite mamalamu. Nzambe a pambola kabango bato bazalaka fidèle. Cette femme était fidèle. Nzambe a dirigé selon plan na ye parce que nzambe so linga pambola bien aimé abimisaka ba connexion oyo yebite a disposaki makambunyo surtout po ya zwali pamboli selon caractère na ye et puis abakisa ki nzambe na Israël likolo abalaki Boaz bango na Boaz ezalaki couple moko béni bayaki kobota mwana wana komone ezalaki Obed
Obed ayaki kobota Jesse azalaki papa na David oboyoka kanzambe na David pe na lignée ya David nde Yesu Masia ayaki kobima. O comprendre moi na maman, o comprendre ndeko nanga, omoni utilité ya kozala na conduite ya malamu. Yango wana bien aimé eloko oyo siko Saint-Esprit ngaki ngana otoyeba. Ezali ba caractéristique oyo ebimaki na Ruth. Ezaka pona Ruth te, eza pona yo mama ozolandanga lelo. Eza pona yo mwasi na Yesu Masia o l'église du Seigneur wana tokotisi pe na ba papa soko zolanda, ezo concerné pe yo esengeli yo o appliquer na vie na yo. Ezali bongo ni. Alléluia. Eloko ya liboso tolingi toyeba ete caractéristique ya Ruth o esengeli to appliquer yango na dimension élevée. Numéro 1, bien aimé, Ruth c'était une femme fidèle. Alléluia. Azalaki fidèle, c'est-à-dire fidèle na Nzambe, na pacte o ya salaki, fidèle na makambo nyonso azalaki liboso na ye. Un enfant de Dieu doit être fidèle et responsable. Alléluia. Tant que vous avez une décision que votre oui soit oui, que votre non soit non. Tant que vous avez une bénédiction, le lobby a changé. Au bandi conseil l'ensemble le lobby a kimi. Basa la kabongo te la fidélité. Pour être nzamba pambola yo, la fidélité exige aussi la persévérance. Alléluia. Ce n'était pas facile pour Ruth. Ezalaki facile te akutelaki na mikakatano ebele, mais azalaki fidèle pe patiente. Alléluia. Yami balé azalaki obéissante. Alléluia. Ruth était obéissante, c'est-à-dire azalaki na botosi. Tout autour ya entourage na ye, bien aimé so zala na botosi te, cela veut dire le respect. Le respect vis-à-vis ya bateau baza tout autour na yo. Respect na mobali na yo, respect na mwasi na yo, respect na bana na yo, na bato nyonso oyo monaka na mokili. Contrôler langage na yo, bien-aimé. Nini yo lobaka. Dieu azwaka makambo ya mike, yo kantango eza pamba, mais c'est très important. Okobebisa lipamboli na yo, alléluia. Un enfant de Dieu doit être obéissant. Yami Sato, Ruth était très responsable. Alléluia. Azalaki ko entreprendre. La Bible nous dit, la femme est sage. Alléluia. Que Dieu bénisse une femme aujourd'hui. La femme est sage. On entend dans Proverbe 14:1. Bible dit la femme sage bâtit sa maison. Donc moi si à Boigna, moi si à Mayele, à tanga classe était. Mayele, Boigna, ils ont senga kela cité. Na classe to soka intelligence ya. Mais Boigna ezali lolenge ya réflexion, lolenge ya kokanisa likambo na ngina sala avant na loba obaloli monoko avant na sala boye ekosuka boni tikana sala malamu nde babengi Boigna. Bien aimé benganga sima na sa life. Azalaki na Boigna, la Bible nous dit la femme sage bâtit sa maison, c'est-à-dire nzamba pesi responsabilité à kotonga. Tu sais quoi, en toi il y a l'architecture. Omoni moto avant tonga ndako bayaka na un architecte. À sali plan et puis entrepreneur à bandu kotonga. Donc cela veut dire aux architectes faut ça la plan ya vie na yo ya ndako na yo otonga, c'est-à-dire au basé fondation ya kitoko ya conduite na yo ndako na yo bana bazala bien élevé ceux qui ozana bana et puis ceux qui na no bala te obota te vie na yo ezala bien eza na conduite ya malamu vis-à-vis ya Nzambe pe ya bato nyonso nde babengi yo la femme sage. Alléluia. Et puis on bâtit toujours dans la patience, bien aimé. Ndako esilaka mokolo moko te. Nano na mona te ata na bamboko eza développé, bien aimé. Babandi lelo fondation esili lelo. Non. Batiaka fondation, babandi ko examiner. Donc il faut ozala na patience pour yo mona miracle na Nzambe. Pour yo tonga malamu pe bakisa bon Nzambe likolo. Alléluia. Celui qui n'a pas la sagesse qui la demande à Dieu. Soko zo kokate senga na Nzambe. Alléluia. Pour être batali biso ete il faut que zala na patience na nyonso za nango besoin, bien aimé. Kota ilaka mobilité. Ato balate. Nzamba lobi tonga ndako na yo. Batu musuba kansaka po a bâtir ataka moi si faut zaka marié. Oui, tu peux être marié ce qui osa aussi occasion na mais ce que zuite bien aimé. Ta la vie na yo. Pour être na lola libala ezate. Ko bana nzambe tena bandako zela na bala moi si moko ya bien, si mana tonga vie nanga, nzambe basi nyonso na kutana na bango, bashina kaka nga bakei. Tena bandako zela mobali ya bien, si mana tonga vie. Tango nzamba sala ki yo.
asalaki yo yomoko soka apambolio apambolio. Ruth était très responsable et puis elle a laissé le temps de Dieu s'accomplir. Atikala qui veuve bien aimé, atikala qui veuve talazo qui boaz après mazala qui na nous veuve. Yokutam suna nos veuve te. Atos a veuve. Na eko encourager veuve moko ne perd pas l'espoir. Aujourd'hui c'est le temps tozo passé temps de la femme. Nzamba consoler motema ya moi si moko alléluia. On bâtit dans la patience. Laisse-moi te dire et que c'est lui qui porte, la Bible nous dit dans Psaume 126, verset 6, Psaume 126, verset 6, c'est lui qui porte la sémence pour la mettre en terre, ira son chemin en pleurant, mais il reviendra avec chant de triomphe quand il portera les gerbes. Alléluia. Moto akenaka kolona na kolela. Bien aimé, tant nous sommes bâtir vie na kolela.